passage à mon goût. Tolobaki boye, drapeau Ezali et les moyens boulongi à Tata Simon Kimbam. Donc, drapeau Ezali à la surveillance, à Ezali à l'Ingomba. Beaucoup de temps, drapeau côté RJC Esta Nicolo. C'est-à-dire, l'Ingomba Ezali Mama, l'Ingomba Ezali Nicolo, mouvement Ezali Nassé. Le point va dérapage au Ezali Nicolo à MSK. Côté MSK, comme on dirait, mouvement indépendant. Les amis ne pas sous la lingomate. Pour la raison que ça ordre, la route était lingoma la Nicolo, MSK, les amis la C. Donc les amis drapeau, il y a mouvement, car les amis drapeau, il y a lingoma. Mais tout le monde était désormais, ma cambo, ce que l'on ici est changé, papa, c'est tout ce que ma cambo, les amis dans le cas là, drapeau, là, partout, et pour les amis sous-souté. Ma cambo, il y a lingoma, ma pasteur, la disciple, qui sont basse d'alli, il se passe sur ma drapeau, il y a Sika. La balise, il faut l'eau. Na kombo ya tata mwana pe tata mwana mosantu programme na biso ezali boye ezali vraiment mokuse liloba ya basurveillant epai ya président général technicien chef de département nzela otaazia omwanza omusele nkolimisomoni mosantu kabasimakema mutangani Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Papa Simon Kimankiangani nzambi abiso tata molimo santo. Na maloba ya président général ninga sili koloba. Soki omoni biso bana na yo basuri ya molimo basurve ya ban soto li boso na miso na yo papa. Pona ko senga bolimbi sindenge mokonda sili koloba. Na maimanso basurve ya basala ka ya mabe. Uta ezalaki na MSK kino na mokolo mwalelo. Ndenge aussi liko changé comme MSSK. To sosoliété malam to senga bolimbis na liboso na misu na yo ndenge sokola ki biso na le 6 avril. Pwete to bana démarrage ya sika. Na mabenyu surtout ba surveillant ba siba sala liboso na misu na yo tata na biso pe liboso ya lingumba mobimba. Et tout manon papa molimo sante banda ki utana likolo na Lucifer et pas ala ki bele soda. Mingi bakena ki ngamu na e yo tikala ki na batumuke. Ezala na tango ya papa Simon Kimbam. Ezala na tango ya ba papa. Ezala na tango na yo moko papa bitumbe zali kaka, ezali akala. Ndaki salukola na tango ya papa Simon Kimbam tango banaki musala na ye. Oya te kaka ye mutu ali bosu ezala ka surveillant. Surveillant na komo ya mvula. Po bazali ko sala na papa Simon Kimbam. Lokola zali ko sala musala na ye mabe, yo zali ko sali sa ya zali ko tungisa bandimi. Papa Simon Kimbam a salaka e remarque. Kasi a sepela kate, ndake na kufuna papa Simon Kimbam na vula pwete bakanga papa Simon Kimbam. Likamu mususu. Na le 19 janvier, na 99, papa Fuma Mbanza azali kokene na Kinshasa. Alors mituka ezalaki muke, nde bakonzi mususu ya lingomba bazanga ki mutuka, ndaki salokola ba papa wa Nzungasa. Papa Fambanda sengaki mutuka wezaki na papa mambo na papa Kazajoko. Pwete baki nikutika papa wa Nzungasa bongo baya kuzwa bango na sima. Ka mutuke yaka pe baya kuzwa bango. Ndi balandaka na sima. Kasi bango basepela kate. Na boke na bango mitindu epesa maka.
pour être bakanga papa sebus babeta et pété yenda sala qui directeur à protocole bakot saye na kacho na premier poste nde ba survient pe ba sala qui ndenge mitindo wana epesa maka bakene ko benga papa sebus na ndap babito zako zela réunion moke sala kuna na premier poste papa sebus akena na premier poste ba survient ba menacer ba potisier na kacho na premier poste kasi ba survient ba to sakate kotinda ke lisusu na ba surveillant na papa sebus ba ngonyo so ba ya ba boya ka kotosa ba lebi yo zali civil ko pesa bango mitindu te et sala ka yo pasi o kitaka yo moko na premier poste malgré sa ba to sakate o bimisi papa sebus na premier poste yo moko kotaka na kati ya kacho na premier poste et sala ka pasi na likambo wana biso to sala na papa mfambanza na Kinshasa anyonga ka mingi albakete ah tata soko sali susu ndengo ne so bimaka na boloko okota susu na boloko mbala mi balé ko sala passe likamwana enyongi saka biso nyo sotu nde biso to sosola kete to sengla likamwana bolimbisi pwete ba konjunyo sotu ya kala na MSK ba sengla ka likamwana bolimbisi te de biso to sosola kete malamu to sengla likamwana bolimbisi lisusu na oele kaki na le 17 mars na Kinshasa ya solo balbakete yanduzi yanduzi yantimba yantimba kasi likambo wana tumona kete to sengela ngo bolimbi silboso na miso na nzambe pwete ba surveillant ba yokisa ki yo soni na biso to yebiete nde mukana nzambe lobi sakana na ona tata na nkolesu ebimene ko tel makasi ko sakana na mulimo santote papa yango tumona kete malamu lokola likambo ne zalaki tache na motema na yo pe na miso ya bambuta ndenge ba surveillant zanga ki respect tumla ki malam to sengla likamwana pe bolimbisi makambo ezali ebele nyoso to ne zalaki nini conséquence ya bozangi botosi ya ba surveillant vis-à-vis na yo nzambe na biso nde tumla ki malam makambo ezali mingi kasi tozwa ki l'essentiel na oyo to yebi na oyo to yebite pe ti nzambe na biso olimbisa ba surveillant na yo ozongi sa biso na motema na yo biso tumla ki ata to kotika la 30 ata to kotika la 50 toko landa yo toko zela kaka sima na yo to sengi na koreki apesa biso nzembo ya sermon Jah
jala mobunde linanga na bituma ya molini imakunza benanga asengina yo obolisa sekondi mananga na jala na boye bipe Merci papa, wani zali serment na biso na miso na yo. Na kombo ya ba continue surtout ya mouvement ya MSSK. Je sais que nous avons mis en place un peu de temps pour que nous puissions faire des choses. Nous avons mis en place un moko, na ba conseiller direct, particulièrement Papa Zako, à Fingami Ming. Et puis nous avons mis en place un peu de temps pour que nous puissions faire des choses. Papa, Bolimbis. Na yango, banda na mon conseiller na biso président général, na ba collaborateur nous surtout pe na bana nous surtout. Je sais que nous avons mis en place Mayel. Ope sabiso makasi, ope sabiso bo moko, ope sabiso bo sosoli. Pwete to kuma mukumba na yo, ndengo pe sibiso to kumse mwana suka na bolingo na papa, ndenge zali posa na yo. Na kumba na bino basatu ya bule, tata, mwana pe tata molimo santo, amen. Tata Molimo Santo. Toko loba mingi pe. Toye ko sega le bolimisi. Merci. Pamate. Elinga ki sala malika monene. Kambo yo pe. Ezwa ki tala mingi. Kambo ya grave elinga ki sala mana 2011. La bino ba gauche, tango boyaka na fête na bino.
pour la souci à l'écamouana, moi, je suis à Koufaka. Pour la nini, Togotala. Et si je suis à Koufaka, deux camps, les Alaki. Mais les Zambé à Gérac et les Kamonaïe. Et comme on en a été, dès que tu l'as dit, Ngaï Nazari Mokodjari Ngomba, l'État Baxi de Kambona 4, représentant légal. Et l'anxiété, l'État Zali Gotala, l'Ingoma Pia Zali Gotala Ngaï. Si on a le Kambo, il couille mon nene, papa Kolobanini. Mais Nzambe a lubi, quand mon moko ekoki kokoyela biso te, to komela tangwa suka. Tango l'état amoni likambo, pana biso to na mouvement, aza na droit ya kolandela ngo. Biso pe soki to moni likambo mabe, lingomba aza na droit ya kolandela ngo, ndenge mibeko elobi. Bisous, Tolobaka, voyez la solution, c'est ma cambote. L'État, c'est l'État. Azan a droit à un mouvement. Pambate, bisous, tous les milicités. Est-ce que vous avez milice? Oui. Est-ce que vous avez un salaire? Bisous, tous les boulots à la tête. Tous les bateaux à Kimia. Et ceux qui sont morts de Vandier et Mobulu, de BBC. Moki les Azali Kotala, les Tempés Azali Kotala, les Ngoma Pé Azali Kotala. Si vous avez mis sur la bâtonnière, c'est Kotala là. Papa, papa, vous savez. Hein? Vous avez mis sur la bâtonnière, vous avez mis papa, vous avez mis la bâtonnière, vous avez mis la bâtonnière, vous avez mis la bâtonnière, Basala Mobulu. Bon ou bien bon matin. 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 Mais au lieu d'aller l'État, vous avez besoin d'une enquête na yen avec un mot yamoni paya yoki. Et si vous vous voyez qu'au surtouka, les yamwana, tous à la kamayele. Oui, vous avez besoin d'un tenu, n'importe quel tenu, au commandant que vous changez, kasi. Et au niveau de l'attaque, et puis ça, l'olendo te. Tomi qui dit ça, il faut surtout avoir un limi. Tant que l'a dit, teni wana koyo ça m'a sonité la mission en Zambé, la mission à Batu. Le yamwana, le yambi bolimis, dangereux et zalaki. Et sous les zaka, le yambi te kaspino mosengi bolimis, la khalissa makambo ici. Et si lui, et si lui, et si lui, et si là, et si là. Tous les gens qui ont été en train de se faire, Mingi ont été en train de se faire. Je suis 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 en prison. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Bako sosolete ya sol. Na ou bazaki kondima te, bako ndima. Ou suge longwe moussous. Ou suge longwe moussous. Po, ya souka. Eko remarke patu nyon, sona mokile mobimba. Ah, esalmi bongo. E ta wana tuyebike, makamuna biswe sile. Ou nyon su tuzoko luka, tozuyako. Ou tozuyako loba nangai, nga na zotara nangai kaka. Na yoki na bombe mais na point wana na to comité parce que yeu c'est le nan to ngamote c'est to ngam
nante yelusele minanto tongi ya mwote kaka biso na biso to yaka tolala kana libana mbula suki beti ubi kote na ndawa zao bie na mutuka nante tongi te na muke muke zo kende le premier zali que nous avons pas à voir ça ma casse naie na force tous ali ko bimisa batu mingi mala mala la nzala kasi mbonga lingomba apesa naie ototonga yo mistere ce que ni kambo ezali nzambe azali ko ndimila biso azako na ndali kamo mingi me ba mususu bazako bimisa bangona lingomba na mouvement tuzako landa ya batu mususu et tawano perdre moi pour récupérer exact biso tozali koleka tozali koleka et loko na mojuite zala makasi na musala ba pesio te to mona na ete to zuya ngo abe tango ikoki biso tozali lika mo mope ko sala sini na mokili mo bimba fo ba yeba sini wane ko sala autant wana to yebika ah to longi la zo se pela mingi ba tata pasteur ba zo komi pesa ba selo ba longi ba kengi ba zo komi pesa na biso ba ndimi ko pesa to zali ko pesa na biso po to zo kona na likambo mais o komi sa likambo ngo ti na suka wana ne to yebike a to longi mais tozanano tango balobi ke tozanano yo kuna mpe motema ngazokanisa tokomi pene no moyibi ntango ayaka na ndako toyebaka ezalaka ndenge briske makaka kutokomona bango te si bayibaki bakendaki yo bolabuka radio ezalaki aweke wapi montre nanga ezalaka awa na biki nanga eke wapi bakendaki nango evalise nanga ya bilamba ekei ntango ya kokota oyeba te biso tosambelaka kaka ekoye na butu ekoye na moi tozala pre na makambo nyonso bongo mpe bongo te tozala sire na nzambe na biso totika mayuya mavwanga po tokoma na esika wana nzambe akanisili biso mpona bongo biso toyambi bolimisi biso nyonso tozali awa babangi ya se ya likolo tikete toyamba bolimisi oyo batata surveya basengi biso na nkombo misato na nkombo ya tata mwana tata molimo sana merci papa na nkombo ya tata mwana pe tata molimo sana na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo sana apatina fanti mwana mwanda velela tata nzambe mfumu yesu tata mwanda velela beto balaba tubokolova basirveya banza ya mvimba tuyakuku yerusalemi tuzilomba lembo na ntandwa lembo ye ndembo mana tuvanganga kali ovila ya onso isumu beno vokonto nduna kurumbwine nsoni beno mpemula lumukina silombwine nsoni kansi nduna ositambulilanga osenzikanga mambi yani ulolokwanga betu tuizini mpo atuloloka watusimba muna lunene lwenu kali tutalidyanga po twabua muna mbi kali ntawi ya nsuka nge yesu kembisa barabaku twakalakaka muna mpasi tina tulombele lyo nlembo tuneti mvuma alliance yenge wa nzambi etu tuneti mayembe ntumami konsuku zole kututuma si twatumama yasalaki salo meme yani walemboka yani oyo kuanga nkaiwu kuange tutanzambi kuna maosuma tulobele lembo bikala tuwalwa tutambula elwa tuzimbulila twasala salu muna luzolo lwenu mama tulombele mpumba seye mwane mwanda wenu amen. Bon, merci.
On a changé de terrain. Changé de terrain, on a changé de Tongo yo ezama kamo yesengo parce que soko sali gaffe so sali mbeba devant papa asenga kabolimbi si ko papa zong so rapidement na motema na ye yango to sali ko ezali basoda molimo ya MSSK bangonde basengi bolimbi si na yango biso nyonso mouvement na biso to sali boke to sangi sili biboke ko komi mutu moko derrière simo kimbangu ngani molimo sa. Bon, pour un programme, je ne sais pas si nous avons papa. Papa n'est pas de quand on dit que mon signe est pigeon, pigeon est là, ici, signe est cotine. Alors, ce qui papa tindi, il faut tous. Donc, on a un programme. Merci, président. Merci. Merci papa na ma nyo sotunde bosili koloba ndenge tosenge bolimbisi na solo tolobaki ete moto asali mabe na likambo na ye nzuzi ya nzuzi ya ntima ntima me tomonaki ete lokola etali mouvement mobimba toyokisaki papa simo kimbango kianga ni soni na miso bapaya toyokisaki lingomba soni na miso bapaya nde tomonaki ete malamu tolongola tashe wana elongwa po ete esalaki papa pasi mpe esalaki bambuto ya lingomba pasi. Na yango nde tobongisi tolobi ete lokola ekomi structure ya sika ekomi MSSK biso toye mpona compte à rendre te tobengani mutu te tochasse mutu te tondimi basurveillant banso bazonga na mouvement po ete tokosala kaka na bango mais balanda condition ndenge lingomba esengi c'est-à-dire moto na moto à s'enrôler à s'enregistrer na paroisse respective na ye et pas ya pasteur na ye pasteur a pécié jeton nde ya koyana ngona pe ya bakonzi ya lingomba wana ndi tokoyeba te oyo ndazali surveillant andimi alanda papa Simo Kimbangu Kianga donc ako réintégrer rang donc pour ça na biso ya kaka to remettre discipline ndenge papa Simo Kimbangu Kianga nazali kosenga biso tolongola étape ya kala pete MSK ezalaki lokola mouvement paramilitaire surveillant akomaki on dirait azali oli dessus ya lingomba azali likolo ya lingomba ko respecter sou banbuta te pe ko respecter bandimité nzoka ni wana ezali discipline na biso te discipline na ba surveillant ezali te atosa mokonzi ya boule atosa bakonzi ya lingomba pe courtoisie vis-à-vis na bandi donc objectif na biso nde yango na to remettre discipline oyo ezalaka na kala tobengani mutu nyonso tute
on se tend à la surveillance de passer mes kimbang. À tous ceux qui ont dengue, l'ingomba est sengi. Allant la procédure, tu regardes, tu reviens à la motute. Mais oya oya, on dengue à nyamu nyamu, il est remettre à l'écart. Si on a des dispositions, on a des mouvements, on a des bons.